Tu ne porteras pas un faux témoignage contre ton prochain. Okoloba makambo ya lokutate. Pona moninga na yo, nous dit la Bible. Et segen na biso to sala ka attention, na onyon so toto bimisa la monoko na biso. Information, actualité, tope matière, so ke ye na réseaux sociaux. Toye, to koki ko commenté, ko animé, ko sala nyon so to koki ko sala. Mais to sala ka attention, to to informa ka batu, kasi to deforma ka te. Informant et to def, to deformé te. Nature yali kambo ndenge yeleli, matière ndenge ye, ezate o longoli yango ezala ki bleu yo comme si yango orange, non. Tika yango kaka bleu, mais mema yango eko mamwa turquoise na ambiance ya émission na yo, mema yango eko mamwa foncé selon ambiance ya émission na yo za kwa animé. Mais ko longola yango te o longoli yango bleu, o memi yango comme si yango rouge, comme si yango vert, comme si yango... Non, waneza o change yango complètement. Wanande esi Kenza mabeto eba ete kanda nzambe zali, wane zali sumu, maloba oto bimisaka maloba e blesaka makasi. Boko bimisa maloba mosusu, moto o aza vize, akoki ko zala choke, blese, atikali na pota wana vina e mobimba. Petetre yon mutu oyo loba ki deja o bosana likambo yango, me la person ki ete blese, a viva kana yango moko na mokolo, akoma kolela na kombo na yo, quelques années plus tard, ye a continuer à coller la na kombo na yo. Peut-être na vie na ye, après 10 ans, 5 ans, aza ko vivre conséquence ya makambu oyo yo olobaka, peut-être zalaka nango lokuta. Bande ko sur ce point-là, to tiaka moi, mai, na katia 20. Sur ce, denge ton moni, denge na lobi, makambo oyo ya Ariashulu ye oyo. En tout cas, ndeka kana repeta kayango toujours Ariashu. C'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit maman. Lipamboli na yo comment expliquer et meme la yo ba problème na vie. Luka basali ya nzambe. Soki na motema na yo na conscience na yo. Oyebo zana likambo maman. Bimisa. Samba sambele la yo o se libere na yango. Soki conscience na yo ezo reproché o na elo kote. Mais ça juste que chantage ya batu oyo yo oyebisa makambu ya batu oyo yo pesa ba secret ya ngonde ekomela yo kilo ekomela yo charge koma ko vivre na yango zanga ka pongi zanga ka kimia maman esika na ko conseiller yo oyo ko kiko kiniko ko bombama ko batama pona sécurité na yo kende na likambo yo na justice. Que cette personne-là qui détient les audios, que cette personne-là qui détient une vérité, oh, azo sala, oh, ba chantage en secret, en privé, oh, yo, ayaka, ko lobana, oh, ma kambu, soko meki, nako sala boy, nako largue, nako zongi sa boy, ma chère, kende na likambo na justice, comme ça, bo kende bo samba, et puis, ba ko interdire ye, ba ko faire taire ye na justice. Po olobi bakanga yo monoko. Bakanga yo monoko parce que monoko na yo lobaka mingi. Monoko na yo ozalaka na kontrol te na maîtrise na yango te. Même Bible lobi yango. Monoko o elobaka mingi esumu kaka. Ozo loba sans fin, sans kontrol. Bato koutani na bango na kimukolo. Bakamaradi ya kimukolo. Confiance ango ya denye nini o elataki yo. Pour commencer à parler du tout et de n'importe quoi, na moto yebite, si ko lelo likambwane komé lio kilo, makambo yo loba, ba makambo yo bimisa. Soki po loba yango, soki po loba yango, te wana pe, to koye bate. Po confrontation pe, entre binon na moto, o akusa ka o kyo loba ka makambo. Confrontation pe, e salamate. Soki peut-être boko vanda, bo sali conférence de presse, binon yon sobo, ye wana bo bandiko, ah, to ko tire ata likambongo au clair. Po ba dossier na yo, eza trop bilinga, trop zigzag. Donc on ne comprend rien du tout. Parce que, de le début, en tout cas, ma chère, je dois te le dire, oh, comme si, zanga ki maturité. C'est comme si, en tout cas, atasui na bina, na kene na akoutou moussikate. Na zui kara le fait, tango salaka émission, ya yo, na mobali na yo, pogo ya kolo ba mama kambwa baby, et si de suite. Ça ne valait pas la peine. Na mona émission, on a da bou, negre moko bouzoba. Ça ne valait même pas la peine de faire cette émission-là. Si, oh, ya ka kolo ba nino juste. Eza ni bala na yo, ndaku na yo, yo moko,
Il fallait protéger Libala. Bible lobby. Une femme sage bâtit sa maison et l'insensé a renversé Kayango de ses propres mains. Nalingi ko benga yo insensé te loba sarato la. Ngai na ko benga yo insensé te. Kita yo moko oye ba oza ko se situe wapi. Chez la femme sage ou chez la femme insensée. Yeba. Libala na yo, ndaku na yo muta ko proteja mwe zaka ka yo moko. Libala na yo oyebi yango e krea ki ba jalousi, e krea ki ba envi, e krea ki ba konvoitise. Il fallo za na kontrol, na maîtrise. Oyeba direction zo kende. Tango ndimi ko bala. Yibe pe sa discipline. E yana banzela mususu, fo tika maka ou mususu, fo kata. Comment on peut embrasser tout le monde à la fois? Bah, tu n'y as pas de pana, ou bah, n'y as pas de bazar, bazar qui n'a intention à malamouté. Comment distinguer cela? Au koye, bah, alors, tu dois faire attention à toi. Namuno konayo, qu'est-ce que tu dis? Qu'est-ce que tu racontes? Si kota la niveau, le kambo est commis. Na, bah, innocent, bah, victime, collatéraux, bah, commis. Ba baby, ba zongi n'actualité, ba coquette, ba Barcelone, ba mama top, ba Gabrielle, si la belle vue, ba mokoutou, donc ici, ba samboa, na réseaux sociaux, ba les, si la ba samboui, sa, déjà ba samboa, na réseaux sociaux, ba lesbienne, ba botarate, ba bo, ba lobaka, e belé, tongo midi, pourquoi, ba blessure, yandenge nandenge. Ton yesu sou quoi ajouter sous ma kamboui. Po, non, maka, ça fait mal. Ba bandeko bazako tozako sambwisa o bazaka kape bandeko la biso wana po la biso batuto to tala kabango to landa kabango to ye baba makambu to peza kaba makambu to bimisaka na minoko to finga bango ba lesbienne to finga bango ba botakate to finga bango ba pauvre to finga bango ba choko ba boye to bulbongi sa bandeko na